Moselu abeli mpenza comme tel te. Lobi na ntongo, oh, namona kaka boye babwakeli ngai foto ya Moselu na hôpital. Esalaki ngai mpasi. Bakangaka moto foto ata na mpasi, kanga ye foto ata elamba ezali awa na tolo ntina se kangi ndeko foto bolumbu esaki kitoko te nanu wana ele namoni oyo nabi ah moselu bolumbu na kan oyo na basonze boye ndenge nini. Nabengi bandeko na ngai mpe nayebisi bango tala natindeli bango ata moselu boye batindeli ngai banini boye ah kende otala ye nanu rapide. E moto aeforma nga eya moto te ya madame na ngai ayebisi ngai abi me yo okende awa nga kofungola ofungola nao telefone na yo nabi oh nalikoa moto na ofungola telefone nini fungola telefone na ngai abi loba oh eh, moselo akufi nauti omona wana publication ngai bilongwa nayebisi moto ya moto telemisa moto na wana nabenga bojokisi esi atindela ye nga deja message non ve akufaki deja à partir ya 5 heures esalaki kitoko te esali ngai mpasi ebisi kaka jokisa 5 heures ti heure oyo oto kobenga yo me numero ekoleka te ozalaki mpe na nini te boyebi kaka mboka na biso courrier niata nango deja nia ndoki yokosi ngai na obanga mpo na otanga nkombo na moto asali moselu boye naobanda na kotanga o bien avant yeba ngo moto asali moselu boye nzambe alola ngai nandimi nakende parke. Soki moto ayebi so bolingo ezalaka na théâtre akosi yo. Ngai moto nayebisa yo vérité mpo mbula ngai mpe nasali na théâtre soki bolingo eyalaki nayebi so bolingo eza ake prison likolo ya moselu nakobimisa kaka nkombo na moto abomi moselu asali makambo nyonso mpo moselu akufa mpe bosali bozoba bokebeta masolo boyebaki te ngai na na nsima mokongo na bino na bar nayoki masolo na bino ya likita nyonso bosalaki wana bato yango wana nayebi nakotanga bakombo na bango nayebi bango nayebi bango nyonso. Fo mona bakomedia maboma baali bakomedia bakizengi na bamikolo na bana na bango bandoki oyo baa kobota oyo ministère na biso ya culture art ekomaka kwa ministère ya cop. Merci na bino babonné ya Pelo Pro TV ndenge bozalaka fidèle ya kolanda émission na bino Vision des Stars. Oyo bongo humble serviteur na bino CD en couleur autrement dit Nzeta Makemba basalaka nango makala te. Sans oublier mon réalisateur oyo totambolaka na ye partout. Réalisateur azobimisa nga kitoko liboso ya écran na bino to pe liboso ya ba portable na bino to bisika yo ozwi libaku ya kolanda émission na biso Vision des Stars. Cédric Pelo papa social eh? Cédric Pelo papa social molangi ya pembe eh? Mobali moko soki otali okomisi nzambe nabosani te balobi oyo yanga bongo nazwi avion nake epa na bango Pedro Pala na Check Pro motema mama Annette Asha na kati États-Unis na bana na bango ba Gloria ba Pala na et les autres nabosani te lisusu Patrick Pala na motema ya mama Zizel Mputu eh? Tosala ngo nde toyokanaki movie mama Agnès Pandero Zitu toujours na kati États-Unis nazongi bongo na ye na Angola balobi Sephora Pemol la diamant noir la petite osée blé eh? Sephora Pemol na kati ya Angola Jean Denis tozalaka zalaka tokosolongo toujours ingénieur Jean Denis Mushetu nabosani te Blanchard Muyala eh? Blanchard Muyala motema ya Ritiana Ritiana Madime eh? Tosala ora nde toyokanaki oyo yanga lisusu na ye bongo grâce ya imbongo porte parole ya bapasteur mon petit frère propre ye tozalaka zalaka na ye na ye lisusu na espace kitoko oyo bozomona na baqualité ya bien eh, balobi hôtel Inga hôtel Inga ya ye moko grand père balobi PDG de tous les PDG Fogi Toro le pétrolier hein, mon boss mon patron on a bosani te gérant gérant de tous les gérants gérant gérant Mbala hein, gérant gérant Mbala tokosala ngo kaka bongo balobi espace eza se moko place ya komela mwa bien mwa kimia nde ezalaka balobi maison Miradi maison Miradi Kinwani soki naza meme liloba na réalisateur na ngai Cédric Pelo papa social azozonga na régie azotia publicité ngai na bino tokozonga mbala ya nsima check nakoti. Merdique euh, balobi bana kin bana braza bana angola partout dans le monde. Bana Kinshasa pe tobosani bino te hein, balobi makambo nde awa na Pelo Pro TV. Pelo Pro TV. Boya, boya. Bolukaluka te mpo nga Mandosi na ye naza mikolo na kati ya Pelo Pro TV. Pelo Pro TV. Pelo Pro Télévision, Pelo Pro Télévision. Ne zappez pas, ne manquez pas, ne ratez pas. Pelo Pro TV. Bakudoka nanu ndoki to. Pelo Pro TV, bo s'abonner massivement. À suivre toujours, esalaka bien. Cedric Pelo papa social eh, ndenge kaka atieli biso moloko wana totala yo moto osabona te yo moto oza na mposa osabone na kati ya Pelo Pro TV bauti deya kolanda biso tala bakomi place wana s'abonner vous massivement bokobanda kolia bilei ya mokolo na mokolo eh. Réalisateur Cedric Pelo merci ndenge outi kotiela bana élément wana tosepela na yango. Soki naza lisusu même langage na mon réalisateur na nga etaki invité na nga aza déjà kobongama na kosepela otiela nga transition moko wana po entre invité na nga azokota na ngai tosola na ye mon réel. Na yo mo réalisateur Cédric Pelo papa social eh, ndenge auti kolakisa biso tosabone eh, balobi tosabone massivement na kati ya Pelo Pro TV. Yo moto osabona nanu te, yo moto otikali tozelaka yo mpo otala baactualité ya bieki lelo makambo ya sika na kati ya Pelo Pro TV. Tosabone, bauti kolakisa biso ndenge tokosabone, eza nango mpasi te, elia nango mpe 5 minutes te, kaka ata 2 secondes kaka ya pamba po osabone. Tolingi tokabola lisusu message oyo touti komona na kati ya Pelo Pro TV. Awa bauti kolakisa biso ebembe ya Commando Moto te, banda na morgue kino ti tokendelaki bino momonaki ndenge toutaki tozalaki wana na réalisateur na nga Cédric Pelo na nga Cédric Nkule na kati ya ebembe ya Commando Moto te. Kaka na kati ya matanga ya Commando Moto te wana tomona président artiste comédien eh? Atelemi a lancé lisusu message pa baartiste comédien ke non, kaka na le même jour wana ke bauti kozwa message moko lisusu ya mawa. Artiste oyo ayebani, aza reconnu, asepelisaka bana poto, ajouaka bien, asalaka mosala na ye bien, na nkombo ya Moselu, ke atiki baartiste comédien. Ndeko na biso Nguma précédé biso, malgré que lelo lisusu na ntongo tozwi décès ya ninga na biso mosusu Moselu. Donc toza na mawa, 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 mawa. En tout cas ezalaki mwa mawa na kati ya matanga ya Commando Moto te. Eleki pas même ata o 2 mois oyo ata 2 semaines te, le même jour baoki okunda artiste Commando Moto te. Le même jour mpe balance lisusu message ke non, artiste na biso Moselu atiki biso. Esalaki biso mwa mpasi, yango totikaki te. Biso mpe na kati ya Pelo Po TV tozaka toujours kobunda mpo tozala mpo tolakisa bino baactualité kilelo. Tolukaki moko oyo alia na Moselu sani moko, tolukaki moko oyo babandaki kolatana na ye bilamba, tolukaki moko oyo bazalaki na ye mpe babandaki kovisite mingi na bahôpital oyo to basali na ye mwa baparcours ebele, bajoue na ye bagroupe ebele, bajoue na Chic Choc Loyenge, bajoue na ye pa président mwa banzonzi nkilikili. Boza bien placé, bokoyeba so balakisi elongi na ye, nkombo na ye Koko Seigneur. Donc eza message moko boye ya mawa oyo tondimaki te ti toki oluka Koko Seigneur, toye na ye wana mpo epesaki biso vraiment mwa mawa. Oyo eza eloko ya esengo te, eza feti te mpo tokende toseka to yango, toza toujours na tristesse. Soki naza même langage na réalisateur na ngai akosala transition moko mpona invité na ngai entre te azobongamaka azokota, topartage likambo ngai na ye. Merci. Bonjour Koko Seigneur. Ouais, bonjour ndeko na ngai. Koko Seigneur, bonne santé? Kimia ezali moke na ngolo ya Nzambe ndenge abateli yango. Tolobaka ava kolamuka il faut kobondela Nzambe, senga Nzambe merci ndenge alamusi yo, senga Nzambe merci na ndenge akotambusa yo, apargne yo na banzela banzela, bamituka, bamakambo ebele ebele kidikidi. Nde yango wana omoni kimia ezali na bandeko na biso mpe nyonso oyo bazali na libanda ya mboka. En tout cas mbote na bino lisusu ezongi, matondo epai na bino moko. Koko Seigneur, etake na kati ya lisanga na biso ya Pelo Po TV, na équipe technique na biso na réalisateur na nga Cédric Pelo na nga moko Sedan Couleur. Tosouhaite bino ba baartiste comédien mes condoléances. Ouais, Nzambe azwa azwa kaka lokumu. Ngai mpe nazongisa bino mpe mes condoléances na bino te. Mosusu omonaka alobi mpe journaliste mosusu ya bino mpe akei. Oh. Wana alobaki na bachaîne mosusu mpo biso na kati ya Pelo Pro TV en tout cas. Nalobi boye. Hein? Yo apesi ngai mes condoléances mpo na biso bacomédien te. Kasi ngai mpe nazongisi mes condoléances bien avant mpo na bino bajournaliste. Elobi koko seigneur eh, bango na bango bato bangomba me biso na kati ya Pelo Pro TV ah, mama Olga Kuzanuka ayebi tosalelaka kaka toujours Nzambe, biso toyebi na biso nzela mosusu te eh, mpo na ngai ngomba ya mangengenge mpo moto nyonso akendaka ngomba ndenge ali wana yo atoke ngomba ya campus awa atoke mangengenge atoke ngomba na mbinza popage eza mpe na ngomba wana te atoke ngomba ipene nyonso eza bangomba. Nzambe balukaka ye kaka na ngomba te. Okofanda mpe na kati ya ndako boye okoluka ye okozwa ye. Okozala mpe na escalier mpe ezali ngomba te. Ovandi na escalier obondeli Nzambe akoyoka kaka. Ya te okende okota zamba bongo soki nyoka aswi yo. Mais nayokaka ba artiste comédien il paraît bosambelaka te boye eza nde na mutu mwana bakota bangomba kuna asokolaka bino sokola papa sokola sokola. Mais oui, bino mpe ezali mpe na bino mpe te. Bino mpe ba journaliste bino nyonso mpe boya kuna te bokendaka mpe kaka sokola sokola. Mokili ezali bongo parce que Nzambe asali mokili na ndenge ya ye moko. Alobi oyo azali na posa ya kolanda ngai akosala nini? Alanda ye. Soki ozali na posa ya kolanda ye te okokende nao na nzela na yo. Balobi na mokili soki olingi ozala moto malamu ube ozwa bokonzi ya likolo tambola na bato bazali ebele. Ok, kasi soki olingi okende yo moko wana etali makambo na yo moko na Nzambe. Me lokola ndete ngai Seigneur navandi na ngai, navandi kimia, nakangi maboko na ngai, obandi ofinga ngai lelo, lobi ofingi ngai. Ya titi wa mokoko atali okofinga ngai aseki na ye. Okofinga koko Seigneur, ofingi koko Seigneur, koko Seigneur avandi. Hein? Nalobi eloko te. Mais jour koko Seigneur akoloba eloko, makambo ebebi. Ekomi o tofunda ye na parquet, o tosala ye boye, o tokende na ye boye. Wana ezali makambo etalaka mpenza vie ya bomoto ya grâce te. Moto nyonso mifami pesa na Nzambe. Sa Nzambe eloko ya li te. Ezala ta, nga natangaka banda na bato nyonso basala bato ba makambo ya bakisi ba biloko nyonso. Kobandala bazebola. Bazebola bazali, ba musulman, ba marabout bazali, bazali lisusu na rose quoi epesaka kisi te. Nini le kankare epesaka kisi te. Mais ko Seigneur tozonga nsima yo oza deya mongala ozalaka na ba vitesse ya banini. Montréal tozali temps eza molai tosola na ko Seigneur toza na ye na plateau po tosola na ye, Ba abonné ya Pelo Pro TV tosola na ko Seigneur. Ko Seigneur tozonga nsima mondambo outi kobeta masolo ya ngomba ba artiste comédie ebele ba ndima yango te bawanganaka mais yo ndimi yango seke eza ya solo. Mais ya solo te. Oh, bon ngai soki na likambo oyo aboyi amataka ngomba soki bozwi botuni aboyi boya koyebisa nga sikoyo na otanga bakombo na bango moko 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 mpo nayebisa bino no ngomba eyali ngomba. Soki ya mangengenge na otangela bino bato bakendaka mangengenge. Soki yali oyo ya biso moko ya bandundu nayebisa bino mongo boye akotaka boye, muluba boye akotaka boye, muswahili boye akotaka boye, mutetela akotaka boye, mongo boye banani bakotaka boye. Ok, ngai nabangaka te po ngai ato ofundi bakangi ngai, ngai naya na problème. Yo soki okangisi ngai nakei prison Makala, nakesa ya chaîne de prière ete. Yebi te nakei chaîne de prière, kasi nakei chaîne de prière ete. Sikoyo nakobondela Nzambe makasi po apinir yo. Voilà, wana ayako Seigneur boyebi ye aza moto ke no ye vraiment maloba epa na ye eza mboka na ye. Ko Seigneur kota maloba sakanaka te. Ko Seigneur tozongi na mwa ndambu tokendaka toujours mpona ngonga na biso. Touti komona Ngonga awa, nini, église? bouti ko perdre artiste comédien na kombo ya commandant moto te. Ka le même jour wana baoki kokunda commandant moto te, ba annoncer lisusu ke non artiste Moselu auti kokufa. Betele biso no lisolo ya moke ya artiste commandant moto te ndenge atiki biso. Bon, liwa ezalaka liwa, hein? Avant nabeta nano lisolo wana, napesa nano Nzambe ya ba mama mbote oyo asimbi mokili mpenza oyo akobatela biso na kati ya mboka oyo mpe ti na libanda na mikili oyo mpenza asimbi biso makasi eh? Mama sociale eh? Mwasi ya mokonzi mama Claudine Omokoko na kati ya France, nzambe ya bamama, mama asololaka koleka basi ya baprésident de la République. Oyo nga nabetelaka tolo ye wana aleki tous les bamadame nyonso ya basi ya baprésident nyonso ya monde na kosolola kitoko, mama Claudine Omokoko. Donc bambote na yo ebele. Likambo ya komando moto te, nayebi mama moto nyonso asalaki bamakambo oyo ti yo komona bato bakokufa boye. Toyebi ye, bino mpe bato ya mboka nyonso boyebi ye. Oyo azosalaka baartiste comédien bakufa. Boyebi ye, bino nyonso boyebi ye. Yo zwa moto lokola komando moto te, eleki ata 3 jours te, tozali na ye na ngambo na makala na biso na université, aya kotala camarade na ye, tokutani na ngai, petit na ye, mpo soki amoni ngai kaka présentaka ngai: "Petit oyo alanda ngai, petit oyo alanda ngai." Nga mpe sikoyo natalaka na sa motema, na oloba: "Ah, vi alobaka ngai nalanda ye na teni ya scène, mpo ngai nayo ta na teni na ngai na ndenge na ngai, voix na ngai na ndenge na ngai, nakolanda ye na ndenge nini?" Bon, kulutu kaka oyo mpenza père, bapère babokoli biso, oui, bave babokoli biso na baconseil. Nayoka nsima 2 jours, oh, vi apikaki crise, bakende na hôpital boye, oka na bango te, bakota boye, o vi akufi. Esalaki mpasi. Komando moto te, esengo na ye ezalaka akabolaka te, o afinga te, ye asekaka kaka. Soki otumoli, oyoka kaka yo ekeba nguma. Mais lelo toperdre moto moko ya monene. Na regretter na bamisusu balobi o ye esi atikaka théâtre, akóma na ye moto ya soso pembe ya orchestre Flocor. Non, artiste comédien atikaka théâtre te. Balakisa nga ministre apesaka pension ya bato ya théâtre. Faut mona bacomédien maboma, baali bacomédien bakizengi na bamikolo na bana na bango ya bandoki oyo baa kobota, oyo mitu na bango ya lisusu bien te. Ko seigneur, est ce que bozwa déjà te ya kojouer scène moko na commandant moto te? Ebele. Ndeti na pièce nini to na nzonzingi nini? Nakobosana batitre yango, surtout na bagroupe na ye moko na travaille nanu makasi wana, mpo abandaki kobenga ebele. Mais na Chic Choc Loyenge nazwa ata tanta moke te. Soki kotravaille mpenza na Chic Choc na bakulutu wana, donc totya nano mbali osombo wana mpenza ya Fredi Moyaya, Chic Choc, bayaya social, mais mpo bakaba mbongo maboko makasi. Kota kokaba nde en tout cas pasi, mais na bolingo, ah, Chic Choc yali premier. Souvenir nini oyo ko seigneur akoki korappeler biso ya ye na commandant moto te? Souvenir, vependa souvenir ya malamu obe ya mabe, mpo ngai na souvenir ne ya mabe. Bandi nanu, tobaye nao ya malamu nanu, tobaye nao ya malamu nanu. Ya malamu, en tout cas ve ya malamu ne navanda kaka na ndako boye, ve abenga ngai, toya ebembe ya gouverneur ya banque, gouverneur ya banque, ndeko na ye gouverneur ya banque ya liboso ezalaka nani? Masangu, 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 excusez, Masangu, gouverneur Masangu, excellence Masangu. Alors ye nde ndeko na ye akufaka. Navandi kaka na moi, komando abenge ngai: "Bipeti, yaka tokelukala." Ah, nabimi mpe na ye, nakangi vie, tokelukala, tokoma boye oyo na 109, totala boye, ah, vi a ebembe te, abi oyo yaka wayo kota boye. Tofandi, bato kaka babengi biso animation, comédie, comédie boye, mbongo ebima. Nazongi mpe palais, esengo. Donc bolamu avie, donc okanaki te yaya kobenga yo, ozwa te eloko moko mpo na poche na ye aza nango te. Il faut kobunda mpo ozwa nde ove abundi na yo, apesi yo. Mais na mabe avie na niokwami vie, bokokende bosali publicité, soki ozwi 100 francs, loba eza masanga. Loba masanga akomeliso masanga so ekomi makambo ya mongo eh, pichu oh, boni biso eh, wana tika bapeti mia kuna ezomona mpe ozalaka te eh, ozosala bitumba ebetana oh, ve mais oyo leki na yo te ti okomona kaka boye na suka mbata na kwiti mozwi mbongo ya transport ozongi mabe avie yango wana kaka eh, eh. Etake Koko Seigneur, na bandaki komona ba clip ebele banda obenga commandant moto te. Pourquoi pas banda kozwa ata mosata ko Seigneur po alobaka yo oza idole na ye, amema ko pe na clip. Pourquoi pas banda osala yango? Bon, ba clip eza ya commando moto te. Ye pe banda kobenga ye na ba clip te. Ta mosusu elateli ayebaka eno esenga mwa deux personnes mwa boye yango akobengisa pe. Mais mokili ezalaka bongo te. Te mosu omona ah Seigneur so akoti kuna ye kopesa yesu makambo moyen nabenga ye eya te mpo akoya kobotola nga eloko hein? Mais ezalaka wana ya basesoir mais tokozala mpe na babiloko mosusu tosala na ye baclip mosusu ya ba bato ba Brazzaville banini ba baclip ebele tosali baclip mpenza ebele abenga ngai mpe mosusu mpe abenga ngai mosusu mpe vienda melingo ande mona tata na ye me natangi nkombo te aka ndenge moko na tata na ye bamelingo etake artiste comédien bato oyo bazoloba mabe ya, ya komanda moto te message nini okolanse mpo na bango Nzambe alakela bango mabe Nzambe alakela bango mabe babima bakonki babima bakonki bazwa bahemorroïde interne soki ebima mpenza ebima mpenza boye ba na kati ya kobima wana ebandi obimisa mpe baspaghetti voilà wana eza bongo koko seigneur eh, acti babi artiste comédien azalaka nde na souci te artiste comédien ata akufeli azala ne kaka toujours na animation bango baza bato babenga ba anti stress bo comprendre oza mona artiste comédien koko seigneur malgré que lelo lisusu na tongo tozwi décès ya ninga na biso mosusu moselu koko seigneur na matanga ya komanda moto te tovanda boye bapesi biso su message ke non moselu atiki biso est ce que nayebi te ezalaki ya solo to ei mawa kaka ndenge tolobaka ei mawa ei mawa donc moselu akamwisi ngai apesai ngai mpasi makasi moselu bato oyo baalaki na matanga komando moto te mpo ngai nabombaka na ngai te bato balai na matanga ya komando moto te ngai nazwaki chance te parce que nazalaki deja na message ya ndeko na ngai dona nazalaki bien préparé mpo na ya matanga komando euh, soki nabi nakende na mwa moke moselu abeli mpenza comme tel te abeli comme tel te e bainose ngai bayebisi ngai moselo ya malade mpo totalanaka mpo ya dona ere shikshok loyenge ekufi nkadada atikalaka ye mosielu mbali osombo Shogun, Gianni, Gianni, après baye korecruter, baye kozwa Jokisa, euh, Jokisa, Chocho, Kadogo, bafi mosusu soki nzambe asungi ngai nkombo na bango ekoya na moto mais après christian peti christian peti mpo nga moto ya na ngai na chic choc loyenge christian peti eh? Christian peti après wana christian peti eh, bandeko mosusu namonaka mpe apo apo mpe nakuta ye firenze na chic choc loyenge mais azalaki nano mpenza artere te eh? alaki nano mais bakoforce ye atravaille mais yo oyebi kaka bande kolingalinga mpenza te apart wana nde ngai sikoyo baye kozwa ngai na chic choc loyenge na ye teste ngai e nayesala teste ya chic choc loyenge moto asalisi ngai teste ya liboso tosali ngai ve na ngai mbali osombo moselu na jani ngadada atya bango 4 plus 1 ngai ngai na kati ya scène na chic choc loyenge na mpozo na matonge na niata wana voyage na ngai mpe premier voyage na ngai ya, ya Chic Choc Loyenge yango wana. Nasali test lelo, lobi na voyage. Le seul artiste comédien asali test lelo, lobi a voyage. Alors ele ngai na, na, na silisi lobi na tongo namoni vedo na mbala moko etipa na biso. Oh, pamoselo aishe biso. Ah, na présente mpe vie kobanda wana ti kokufa vie. Tozalaka na vie malamu, totambolaka na vie, makambo ebele na vie tozalaka na yango. Mais surpris moko ya kokamwa, navandi babengi ngai jokisa jokisa. Ah, seigneur, me nayoki moselo ya maladi. Ngai nabi ah, vedona eh, aza wapi? Efesaka kaka kuna koto na bango kuna na komela Kisasa. Alors naya koluka vedona place abandaki kovanda. Oh, baza pa ya soki tante na bango eh, ba, ekomi kotatone. Ah, batante na bango. Bon, moya kokende koluka place moto azali eya te. Soki okobenge na telefone, numero esone, me moto akoyamba te, po biso mpe tokomaka ba WhatsApp WhatsApp. Alors okomonaka kotika bamessage boye, eloko te. Nde kozonga palais lobi na ntongo, oh, namona kaka boye babwakeli ngai foto ya moselu na hôpital. Esalaki ngai mpasi. Bakangaka moto foto ata na mpasi, kanga ye foto ata elamba ezali awa na tolo ntina se kangi ndeko foto bolumbu. Esaki kitoko te nanu wana. Ele namoni oyo nabi ah, moselu bolumbu na kan oyo na basonze boye ndenge nini? Nabengi bandeko na ngai mpe nayebisi bango, tala natindeli bango ata moselu boye, batindeli ngai banini boye. Ah, kende otala ye nanu rapide. Nabengi papa Kitoko, nde tokendaki mama ye mona papa Kitoko. Tokomi wana mpe na pavillon 10 kuna, bakotaka te, nayebi te nkombo nango, nabosani soki babenga yango sala nini. Salle d'urgence. Moya kokota kuna ezali te. Nde tovandaki libanda, tosololi na mwana kasi na ye, tosololi, totuni ye makambo nyonso. Ona tosali boye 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 boye, bon, nyonso tomipesa na maboko ya nani? Ya Nzambe. Nde moto bokomona ye te, eloko moko te. Moye mpe tovanda kaka wana na mama ye moti pokwa eza te. Yo pesa biso numero, biso mpe totikeli yo numero, soki problème obengi. Nde mwana kasi aye koyebisa biso abi te, eh, jokisa uta ekozala awa, eh, baactrice ya Vie de Loin mpe bautaki kozala awa. Ngai nabi ah, lokumu Nzambe azwa lokumu. Nde biso tobimaki, tokei na Kitoko, tokutani na bajokisa mpe tosololi. Ah, lobi lobi tokomi obengana. Ah, ozalaki kuna eh, nauti kuna. Sikoyo ndenge nini? Oh, kaka bongo. Ah, kaka bongo ndenge nini? Toye totali mozelu, tozongi. Nde sikoyo mama na circuit ya kokamwa mpe ya pasi, ovandi na ndako, oprepare tokende otika ndeko na biso komando moto te na libulu. Nga kutu message wana ezwila ngai na nzela na matanga ya komando, nakoma te na likolo ya moto, po bo excuse ngai na motuka te, na likolo ya moto nakoya na ngai, nakóma na kapele appel ngai moto aeforma nga eya moto te ya madame na ngai ayebisi ngai abi me yo okende awa nga kofungola, ofungola na telefone na yo. Nabi oh, nalikoya moto na ofungola telefone nini? Fungola telefone na ngai abi loba oh, eh, moselo akufi, nauti omona wana publication. Ngai na bilongwa nayebisi moto ya moto telemisa moto na wana ta moto atelemi, nafungoli connexion, tala boye oh, nabenga bojokisa esi atindela ye nga déjà message non, ve akufaki déjà à partir ya 5 heures. Esalaki kitoko te, esali ngai mpasi. Ebisi kaka jokisa 5 heures ti heure oyo auta kobenga yo me numero ekoleka te, ozalaki mpe na nini te. Boyebi kaka mboka na biso, courrier niata nango deja nia ndoki, donc ekobebisela bato bamakambo ebele. Ere courant yango eye, bandoki basubeli yango ya mwa moke eye ale. Tocharge wana efo wela kocharge mpo ekokende nango nde sikoyo yango wana. En tout cas pasi ya makasi ezalaki mpo na moselo yango wana. Kosanele bozalaki na hôpital, mwana garde malade na ye amekaki koexplike bino te ke no maladi oyo ederangeaki ke ekoma ya dega konda bongo? Non, bongo moselu yo somo na moselu azalaka na libumu monene lokola Jani. Te, bon, peut-être mpo tomonaka moto so abeli tokoyeba maladi yemba mo akufi, toyebi te maladi nini esenke no moselu atika biso. Eh, wana yo fo ke luka docteur te, kende luka docteur wana otuna ye mpo ye azali monganga. Bino bozalaki bato oyo botravaille na moselu ta molai, boza bato oyo baninga ne bobandaki kovisite ti na hôpital, ti okende na hôpital otuna te ke moninga oyo azobela maladi nini, mpo batelespectateur ya Pelo Pro TV bayeba maladi oyo ebomi président Moselu? Sikoyo selon yo okanisa ya maladi nini? Te, ngai na oyeba nde mpo ngai natikali kokende hôpital te, eza ke non. Yo moto bon, komando moto akufi, komando moto te akufi na nini? Te bo na ok, donc moto ebomi ye. Moselu akufi, entourage wana kobanda na se ntina likolo, ngai nayebi bango mpe nakotanga bakombo tana na kanda na na kanda ya kozala maseki te. Malembe koko, malembe, malembe. Omangai so nasiliki moto ya liboso mpe nakobimisa ame mpenza bana beti. Ok, ngai nasalaka maseki te. Ok, na na kanda mpe bosali bozoba, bokebeta masolo boyebaki te ngai na na nsima mokongo na bino na bar, nayoki masolo na bino ya likita nyonso bosalaki. Wana bato yango wana. Nayebi, nakotanga bakombo na bango, nayebi bango, nayebi bango nyonso. Sikoyo moseli oyo akei ti osepeli ti okozwa nani? Okozwa nini? Jipa moselu, lopango ya moselu, pantalon ya moselu, esopi yo. Nakotanga nkombo na yo, nakobimisa nkombo na yo, nakobimisa nkombo na yo, okosambwa. Ngai moto na bino akosambwisa ye. Koko Seigneur, on dirait namonaka ngai na parquet, naza d'accord mpo na moselu. Ngai mpe bazwa ngai, batya ngai na libulu, nakende na ngai mpo mboka mpe moselu akei, toyebi te, toyebi te te mosusu mpe kuna akokende mpe akomi mpe président de la république. Ngai mpe nakolanda boye gouverneur, ministre na mboka ye akei, mpo toyeba mboka tokendaka te, mpo soki bato bakendaka kozwa bavie ya makasi nde kuna. Ah. Koko Seigneur, on dirait baartiste comme nde bozalaka na bolingo te. Bolingo ezalaka so bokutani na bar bozomela nde bolingo. On dirait ke association mo bosala ke non, omoni oyo ezaka mpo esungaka baartiste, on dirait ezalaka te. Ya journaliste, ya journaliste, nayebisi yo, soki moto ayebi so bolingo ezalaka na théâtre, akosi yo. Nga moto nayebisa yo vérité, mpo mbula ngai mpe nasali na théâtre, soki bolingo eyalaki, nayebi so bolingo eza, mpo soki bolingo eyalaki, ezala bavie na biso wana, hein? Bakolinga biso mpe baleki na bango oyo tokomeli na bango penepene, tozalaka na bango place moko. Bolingo eza te. Bavie bakoma koyela bana bato, bana bato bauti ndako bakoya kosala bateste, bango bakoma kowela bango, bakotisaka bango bamasolo na bango ya mabe ya kindoki, bana bato babebaka. Tala, nakoloba mabe, nakoloba mabe, eyi mawa, bakamwisi ngai. Koko Seigneur, yo obombaka te, ozalaka moto ya vérité. Toza na mposa oloba kaka mbala moko komba moto yango mpo toteya ye atika makambo azosala wana. Eza nani azosala makambo wana? Nakotanga nkombo na ye, bamisato, bamisato. Me misato wana nayebi ke bafondation baartiste ya mboko mpe ezalaka mpe kaka misato. Ndeti nayebi ke ya liboso eza Tokanisa, ya mibale eza ANTPC, ya misato eza nini nini, bapakosiko. Trois, baza mpe trois président. Osali ere, baassociation eza ebele. Soki oye meilleure association eza association Libanga wana, chiffre 1. Apres oye okozwa Sélection Kalamu, apres oye kozwa ANTPC, apres oye kozwa Tokanisa, apres oye kozwa Pakosiko, apres oye kozwa Nous Vivons, Nous Vivons, oyo kozwa yango ya président nani, Saisai. Bon, Saisai moto akomi président sikoyo, liboso ezalaki Duce. okay. Eh, duce bo bolimbisa ngai te mosusu bokaisa kombo association na bino nabebisi nasali yango na nko te. Ngai bato te, prononciation eya malamu te. Bozwa kombo makasi botya soki nous vivons, soki ndenge nini, imon nous vivons, aimons nous vivons. Eh, bomoi nabongisi, bobetela maboko. Malheureusement toza ya matanga, mais eh, ezalaka bongo. Kotya mpe susi na makati na motema mingimingi ya mabe, mpo yo mpo koya kozwa lisusu maladi, okei kaka boye. Ale bakoma koyebisaka biso, bafingaka biso, tosengaka mbongo na gouvernement mpo bakunda biso. Ngai naboyi na ngai. Sikoyo eloko yango mpe ndenge nayeba yango wana, koko seigneur, pourquoi bino baartiste comédien bozalaka so bokufi obi obeli, okeka o lisungi, azosenga lisungi, ezalaka bongo mpo ani? Lisungi? Eh, namona yango, baartiste comédien ebele so abeli, akotika hôpital, abimi na TV: "Bosunga ngai, naza boye, nazangi boye." Nayebi te le bazalaka babombaka te. Na kompranaka mpe bino te. Ere moko su baquestion mosusu botunaka bato, eh? Soki ozwi banigérien wana, eh? Okomona te mokonzi ya mboka na bango na ministre ya justice na bango, bango bakozwa ata moto ya mokuse awa, babimisi ye na épisode moko, bapesi ye lopango, bapesi ye motuka, bapesi ye vi na ye. Biso sikoyo nani akopesa yo? Bongo eloko yango yo ocomprendre te. Biso ya journaliste eza fa oyo ocomprendre te na ministre ya culture et art. Est ce que bino botia deya volonté oke oluka ye? Eh, oyebi oyo Madilu asala, baloba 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 balembe, baloba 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 balembe. Donc wana ministère na biso ya culture et art ekóma kwa ministère ya cope ya moto moko na moto moko. Koma baartiste oyo bakobima na mboka ebele, eloko lokola Sokoda eza ya tata moto te, ya mama moto te, eza ya gouvernement. Mpe moto aodirige Sokoda yango aza mpe ka artiste musicien. Ah, mais mpo artiste akende kuna, akende kosadere, il faut bimisa depuis de ba 70, ba 170 $. Artiste yango akozwa mbongo wana wapi? Mosala nini oyo asalaka? Tala baninfo. Un artiste déjà soki abimi, ayebani déjà na télévision, succès, Sokodo oza obligé ya kotindela ye convocation en lettre, oye kosadere direct. Tel mosusu okozwa mwa ba 10 $, 15 $, bayebi yo déjà mpo oza reconnu. Mais sikoyo yo matisa monta, bomatisa monta mpo boliaka mbongo ya gouvernement. En plus bokolia mbongo ya gouvernement, bokolia lisusu mbongo ya bato ya bakesi. Oye kozwa carte d'artiste comédien, eh, carte d'artiste kaka, il faut dépasser 35 $. Artiste yango bino na gouvernement, après un mois bopesaka eloko nini? Eloko te. Mpo na kozwa carte kaka, carte artiste, eh? Omona te tokovivre lokwa mokonzi ya mboka abi bosalisa, bosalisana. Mais apparemment on dirait bino bakoma tobomana. On dirait bino mo baartiste comédien bomilinganaka te, mpo nazomona na batv na biso ya Kinshasa bosala bapublicité ya mboka. Parce pourquoi pas le babengi bino bongo, bobike no tokende te mpo bolingaka biso te? Ete ya bango bino so babengisi bino, bokendaka mbangu, peut-être eta mosusu. Yo boya te. Kasi bongo sikoyo bakoki kotya moto moko ateti wana ndenge batiaka, balobi no, eh, yo bengela biso 100 personnes. Na 100 personnes wana abandi otala, atala koto mosusu te, asukaka Matonge, Kasavubu te, mosusu Ntango akozwa moko, le reste oyo kaka tout en tout, tout en tout, tout en tout. Mais ele problème ekweyaka. Ale babandi oluka basipu mbulu lokola bamigo, basupu mbulu lokola bavie gau, banani ba, boya boya tosangana, botala problème boye boye. Ya malamu te wana, bolingo te wana, ya bolingo te. Est ce que lokola moto oyo akoko seigneur boye aza ancien na théâtre, asala mpe deya organisation moko bike no naosangisa baninga na nga, tozala ata 50 personnes, toke ti na ministère culture et art, todéclare so osala yango, ozwa deya idée wana? Naza kuto na idée wana. Kuto yo kuto mpe monta moke te, ngai nakozwa ata katikati akomela makala, toke. Mais tokóma ata na kaka na porte wana, kaka na ville wana na porte, oka kaka ministre akela ane na chambre prek. Oh, ah, aza na voyage. Bango bakoma kokima biso bongo te. Yo basa banome ba yo mpo oyamba banani, mpo oyamba baartiste, mpo olandela makambo ya baartiste. Moko okoma parti pris ya bato moko, pourquoi? Apparemment namonaka seri mo mama Olive abanda koyamba baartiste comédien bongo na moment oyo bozwa deya ta kokutana na mama ya biso Denise. Kobeta yango esu masolo wana te, ngai naposaka masolo wana te. Te, eza masolo, eza ke oyo tozosolola, tozosolola eza makambo ya mpasi baartiste bovivre, nde totalela yango nde yake lelo oyo. Ngai soko wana posa na ngai eyela mokonzi ya mboka, numero na ngai ezali, okobenga. Ok. Voilà, wana eza bongo maloba ya koko seigneur. Mutu alobi ye masolo makambo président ma présidente, en tout cas econcerne ye te, ye azosala mosala na ye etake artiste comédien. Koko seigneur, tozosola mwa moke mpona programme moselo. Bapesi na programme te to ndeni? Programme nano epesami te. Matanga eza na Lemba, na terminus wana, mais adresse nde eza mwa mobulu. Bolimbisi mpenza mpo na adresse, eza mwa mobulu, nakangi adresse na motu te, mais nayebi place. Mais programme nano epesami te, programme nano epesami te, eza mpasi. Mais bato wana ti nabima na plateau na otanga nkombo na bango. Toko mpe deya koshite, tokomi deya koshite ko seigneur, okoki deja kolancer deya bakomba bato wana oyo baosala baartiste makambo wana. Nayebi bango malamu, nakopesa yo, kobanga eloko zala. Natala nanu na remercier la maison Miradi Kinwani, eza na Gombe, hein, avenue de l'école numéro 14, hein, direction générale Somida na commune de Gombe wana. Alors wana bokomona bachampagne ya kitoko. Bino bandoki oyo bokolia bato mpo bomela masanga, boya kokotela biso mbongo pa Kinwani, nakozela bino wana, ekosala kitoko. Napesi ya Claudine Mokoko bambote ebele, napesi ya Marie Mangenza Sardemont na kati ya France mpe bambote ebele, Hélène Zimundele na Londres bambote ebele, Pamukeli Mboloko na Londres, toujours Douglas Kumbi Mundabi na kati ya Londres. Après napesi ya Titi Mokoko par ya badiama, toujours Mokoko bambote ebele, famille mobimba wa Mokoko e famille Kisela mobimba bambote ebele, lokola badidie Kisela bambote ebele, lokola balora Kisela. En tout cas na ngambo na ngai kuna, nazongisa bino matondo na parquet ndenge bokozela ngai mpo na kokanga ngai. Nayebisi bino bamaître na bavocat bo ngai kuta bovandisa na bino ngai te, bolukela ngai place ata kikuku moko na prison, bomitiela na bino ngai mpo na otanga kaka nkombo na ye sikoyo. Voilà, makambo mpasi nde yango ebandi. Koko, bato nyonso basimbi deya bafei na biki, baozela koko atanga nkombo moto wana. Mais na osepela koko avotanga moto wana, pesa na deya numero na yo mpo so osisi otangi nkombo moto wana. Ouais, numero na ngai ezali plus 243 81 08 40 000, 81 08 40 000. Eya numero moko ndenge moko na ya président Savimbi Angola. Alors yo moto osalaka bongo d'avance, ngai mpe naliaka na ndako no te, naya mpe nono nasenga oyo eloko te, ata secret na yo, ata transport, ata na bamarche, ata na bafete, naliaka mbongo na yo te. Ya liboso nano nabandi kofinga yo nano makambo ya mabe mpo oyeba yango. No tala, yokosi ngai na obanga mpo na otanga nkombo na moto asali moselu boye, naobanda na kotanga o bien avant. Yeba ngo moto asali moselu boye, Nzambe alola ngai nandimi nakende parke, bana na ngai batikala na bandeko na ngai, nake prison likolo ya moselu, nakobimisa kaka nkombo na moto abomi moselu, asali makambo nyonso mpo moselu akufa, eya Nzambe. Voilà, wana ezalaki bongo artiste comédien. Bino mowika ko seigneur aza moto oyo abandaki de asepelisaka biso. Artiste akufaka te, artiste azalaka na mawa te, artiste asilikaka te. Bobanda ozela koko seigneur atanga nkombo ya moto oyo abomi papa Moselu, ye wana atangi na ye, alobi eza Nzambe. Na merci na yo moto ozalaki na nsima ya caméra, mon réalisateur Cédric Pelo, papa social, moto totambolaka na ye partout. Merci na bino mpe baye bozalaki ebele ya kolanda émission na biso Vision des Stars, sans oublier grand pote mère, hein, balobi ma mère que j'aime beaucoup, mama Olga Kuzanoka depuis Paris, balobi mama ni mama. Mama se moko. Balobi staff toujours ezaka se moko hotel Inga gérant Gires Mbala. Eh, gérant Gires Mbala donc euh, tosala ora nde toyokana ye kaka. Nabosani te lisusu balobi yo moto oza na posa ba, ba publicité. Eh, oza na posa ba publicité, oza na posa ba produit na yo etalama, oza na posa ba actualité, ba numéro eza affiché wana so obengi ka ba numéro wana place nyonso tokozala tokoya. Nabosani te oyo ya ngai mpe bongo Olga Kuzanoka depuis Paris mère bambote lisusu na lisusu pa Sephora Pemol la diamant noir na kati ya Angola eh, Sephora Pemol. Nabosani te ingénieur Jean Denis Mushetu eh, motema par rapport par rapport totanga kombo ya mère yo yebi ngai na bino tokutani mbala ya nsima check. Moto azuwa yo azuwa babi bokeba babi chaîne eza kaka moko pe lopo tv bosabone bosabone massivement babi ofrani mujinga azalaki wapi boluke luke luke nga oyo amona lisu te oyo batie ye boye ngai oyo en personne boluka nga place moko te naza na pe lopo tv na pe lopo tv bodécouvrir fernando mujinga baémission nyonso ezali oyo nyonso boluka epa fernando mujinga bozwa yango na juste mwa mosala na bino epesa bino ka elengi oyo boluka elukaki awa nde eza bayi botambola na bino mosika te bosabone bosabone massivement na pelopo tv donc na pelopo tv bodécouvrir tout jamais bozala desi mwasi moko apesaka bilengi donc fi moko alobaka bien fi moko ya racuneuse te alingaka nde makambo te nga mpe asoluki nga makambo mm ozwa kindobika mpo nga mwana aza mpo na bino na bapapa bamama bayi bosabone na pelopo tv donc nyonso oyo boluka nga na juste mwa mosala na bino donc mwa mosala mwa baboya ne bitinda te mais mwa mosala mwa botinda wapi azalaka juste mpo na bino na émission na nga naza mpo na bino naza mpo na bamusicien baartiste artiste tout na okipe te donc oza mposa o bayeba mosala yo osalaka oza mposa bayeba yo badécouvrir yo yaka na pelo pro tv donc faoni mujinga aza na mpo na oyamba bino faoni mujinga aza na mpo na osola na yo oyo bayebaka yo te donc na pelo pro tv baoyeba yo mpo a nde makambo eza babi a nde pesa elengi ozwa elengi donc so opesa elengi te ozwa eloo te onga batalaka nga te onga nabetaka place wana bayebi nga te soki na pelo tv baoyeba yo mpo a nde makambo ezali.